Mbote bandeko balandi ya FK1 Vision na yebi ke bozwami ebele bozolanda émission na bino entre nous na chaîne na bino FK1 Vision. Bandeko balandi nyonso bomesana kolanda biso benga mama benga papa émission na bino bolandaka ebandi entre nous. Na yebi ke émission to sala ki mikoleleki et ça qui vraiment impact na YouTube et na Facebook. Lelo quand to prometa ki bino que to yambela bino mosa na nzambe kati na kolo et mama Esther Oyem la représenter Yemoko et il faut se présenter. Bote maman Esther Oyem. Bote. Bandeko balandi baso na biso na FK1 Vision balingi ba découvrir oza nani qui yo maman Esther Oyembe to pesio maloba. Merci beaucoup. Bonsoir, bonjour. Ezo dépendre na air nyonso o bokozwela biso. Kombo langeza maman Esther Oyembe Kupula. Je crois qu'il y a d'abord mon FKM Vision kawana eza déjà Kupula. Ça veut dire que je suis chez moi. Naze pananga. Maman Esther Oyembe aza mwana na kati ya église centre évangélique de la foi en Christ. Et kamba mais pas mon père spirituel, mon papa que j'aime beaucoup, le pasteur Jean-Paul Mayata de la foi. Ce par là nde bisika nzambe aye kolokota biso nde toza lelo. Maman Esther Oyembe Kupula. Banzembo no vraiment esali succès makasi na États-Unis d'Amérique bato belé ba bengi biso et na Belgique donc partout vraiment dans le monde banzembo no esali succès makasi ni to yeba Maman Esther Oyembe ndingi nini obandaki kosala olamuki kaka boye na tongo bité na banda koyemba to mutu moko kaka biso ke Maman Esther yana ko studio to ndenge nini. Merci beaucoup. Koyemba nanga na banzi yango lelo te na banzi koyemba depuis nazala mwa muke na bandi koyemba Nicodime école de dimanche kaka nde ezalaka bandeko nyonso to bandi koyemba na chorale et puis na comme adolescente na kokende na orchestre. Alors ce n'était pas facile ya koyemba bisika oyo ba grand bazalaki ezalait vraiment facilité to lundi baptême pour 2 ans ou 3 ans na ndambo bozalaka toujours na cours ya fermissement pour que oluko yemba. Alors dans ces temps, dès le Seigneur avait permis qu'il y ait aussi ici fermissement na biso d'Hollandais le bakou à catéchisme et puis dès ce que tu as intégré dans groupe d'adoration, il y a les élus bisika na bande ko prier liboso na Venise numéro 67, j'étais là. Alors na côté na groupe d'adoration, to bandi ko yemba et puis après mariage nanga et na Bali deskoyo mo Bali nanga c'est pela ki kena église na bango. Alors église en vraiment nazaki à l'aise te na sepela ngai moko na assemblée na assemblée de Dieu bisiko na bota meli na koleli parce que ya bango zaki église prophétique na ndoko kati ba doctrine ezaka un peu différent c'est un peu ça biso na assemblée de Dieu to zaka basé na prophétie te to boya rango peut-être mais to examiner la prophétie. Alors en église à prophétie zaki un peu difficile pour nga na vanda lesco na 2016 est pasteur de la foi nzamba tina mutema na ye afungolisi selili ya les bons samaritains avant to kota na inani na biso je crois que cause na 6e mois ya 2017 ndesko na ye que banda CFC na ye mondimi simple na ban na vanda na ngai balinga ba oyemba na centaine en conviction te et puis à un moment donné nandi na oyemba na kilisa ba maman parce que ba chante bande vraiment oyate nandoyemba na kilisa ba maman et puis banzo découvrir c'est wana nani wazoyemba c'est wana c'est comme ça et puis le Seigneur nous a fait grâce tozaki na prière moko 12-14 to benga la montagne de l'Éternel na bande ko sala présentation ya mission il y a 12-14 wana va to banda na sala ba annonce nango et tout comme ça. Alors to sala pas annonce na biso to si na papa Rabi Mavinga na koti pona kene na pema nanga parce que nous en attend en repos de 14 wana ti kilisa 16h banda nde sikoyo na okota bona moni frère David Yibanza makasa azoya mbangu na moto ayo benga nga bino to ke studio pasteur aza besoin na yo bona hésita quitter na latika ma papa to bimi ye na moto na nga pe na moto na nga to ke na njili je crois na quartier 3 na sekuna nde to komaki. Alors pasteur abisinga na yemba nzembo mama alors parce que angaki asala un peu ba message to panza yango na ba réseaux sociaux kande ezala et to komi wana abisinga na yemba nzembo mama lombo motima nanga na bonzelio mais na koti na lati casque soki na oyemba boye nde na oyemba na note normale te na okoka vraiment koyemba te era ye mais qu'est-ce qui ne va pas boye
na pese papa s'il vous plaît so boko permettre na imba Yesu ndeko na bolingo bona kokota ta na kati motema nanga ayebisinga no problème te ela ngena ndo yemba bisinga mafivi asentir na motema na ye asambela ponanga alobi Seigneur tolingi promesse oyo loba na se ya mwana o ekokisama parce que babengaki bandeko ebele na église o bandeko yemba plus kenga bandeko ebele déjà bazalaki peut-être renommé na église par rapport na ngai nga na yaki na nazalaki na se ba o déjà basala ida bakombo babenga bo ba téléphone na bango nyonso ezalaki ete ebanda olekana te bamisu mpe sonné bayambi peti alors na trouvé ka grâce ndeka nde ezalaki esengaki vasti moko alongwa pour que Reine Esther akonza et puis na yaki tobandi koyemba Yesu ndeko na bolingo ena bandi koyemba ngo d'autres là o yaki kobima na se en onction. J'étais tellement saisie na ba clip el boso to salaki vraiment ce qui pasteur té mais il ngaki continuer to ce que moi 10 minutes na se en onction et Saint-Esprit to ce qui temps ya koyemba après ça to yemba na biso to tiki nzembo na studio frère David na frère Cap Fortina kande bazara mbamba faut pas to keto so nzembo wana to yoka ngoto pasteur ayeko yoka message ezaki na kati américain un peu ko flash yango et peuple de Dieu na YouTube bazaki béni yango sko efforça ki pe biso to sala pe banzembo mususu andeo ya Yesu ndeko na bolingo biso to yemba ka Yesu ndeko na bolingo mais nzamba pesi pasteur titre le bifo za attend le cri de mon cœur nde omoni premier nzembo na biso to mesaki ça un peu ça parcours ya master yembe vraiment ma master yembo bolingo c'est que yo obima na coupe ya mutute. Bien sûr, donc il y a une église à pasteur de la foi et nzambe pas tomboli au kakabongo. Ouais. Bandiko babenga kibiso ba meka un peu ko poser biso ba question sur ma master yembe. Banga ba master yo ba mona koza na bague oza marié mais balobi que yo oza moi si à pasteur de la foi. To limi omoko oyebisa bandeko bazolanda biso sur réellement que yo oza moi si à pasteur de la foi pour tembe vraiment eza makasi. Merci Yaya pour la question. Tolembate ko répondre à tout moment, toujours répondre kaka. Ma mesteur yemba za moi si a pasteur de la foi te. Ma mesteur za moi na kati église. Bien sûr que tokoza na ba lien parental na pasteur de la foi, mais naza moi si na été, naza moi na kati église. Naza moi na lokola bana nyonso ndenge tozalaka, ma mesteur yemba za moi. Moi si a papa de la foi comme on est maman Rita Mayata. Oui, ma master yembe, aux la grâce. Parce que quand l'église, il y a pasteur de la foi, mon est vraiment église à pasteur de la foi, n'est pasteur de la foi à Ponara Rayo, Bossa Naye, Boyemba Naye, Nzembo, Yandekona Boye, Yesu Dekona Boulou. En tout cas, on se prépare à Nzemba à la béni, Nzembo, on s'occupe au Coco Mbe, la Somoa Moukia, tous à la paix béni. Merci beaucoup. Ce qui n'a aucun colobeza que. Exactement, qu'il y a Pona Kinga. Abengaki na mutune ekuta zaki na calcul na ngava même pas azalaki na penser ya bandeko musuka nde na otu koloba o bandeko déjà babima déjà ba o déjà bazalaki na bakombo na kati église akanisa ekutunga te na makanisi na ye muto ayaki ko rappeler papa totiki ma mesteur yembe na permanence eza frère David Kibanza. Ça veut dire que na mutu ya pasteur nga nazalaki te azalaki na idée ya bandeko déjà ba yemba déjà ba o déjà parce que nga la bando yemba na matinale na oyemba na kiltsa ba mama na tongo na zaki na ba kiltsa no ba dimanche te na mutu na ezalaki ngati mais era moni bandeko nyonso abengi ba misu ba yambi te ba téléphone pe ba misu eleki te frère David ayo lo babino ma mesteur aza en permanence ndesko lobaki ba benganga na ya koyemba eza te ka saki choix likolo nanga Saint-Esprit kaka ndenge tango kake kokaki et puis ma mesteur yembela so moi extrait nzembo anate to sala pe béni nalandaka yo na tina zamba mayata esika yo lokotanga motema nanga moko temwe libuta basundula tata yo lokotanga nani aza lokola yo nzambe makambo elekela mayele nanga tango naganga kepana yo upesaka biyano atanga imoko nasengi te Yesu
Tango na se santaka nazalaka condamné abandonné oyaka lokola tata opesi elikya emati lisusu nani aza lokola yo nani aza lokola yo Yesu yo ndo ozali ndeko na bolingo nanga basiya Yesu ndeko na bolingo nanga masiya nalingaka yo koleka baboti nanga nalingaka yo koleka mobali nanga oyebi nalela yo koleka bana yo kopesanga Yesu natika yo mpona nini yango nga namoni ntina te nakoki kotika yo masiya natika yo nakende wapi nzamba bomoi libanda na yo kufa nzambe na ngayo libanda na yo ezali libebi Yesu malongola yo te na bomoi na ngayo noki te ngayo nakobeba pambe kolongwa te pardon Yesu masiya na bomoi na ngayo nakokufa pamba Yesu tikala libela na vi na ngayo tikala libela na vi na ngayo boza béni na bandako na bino et maman Martine Tambo na yebi ke oza béni boza béni vraiment maman Martine Tambo maman Boboto na Paris na yebi koza béni ozo landa ozo occasion ko landa émission oyo doli moi vainqueur na Paris tolingi surtout baksa mo eloko moko tomoni obandi musique na yo na 2017 c'est ça non nzembo nini tango bandaki musique nzembo nini na ba nzembo nyonso tu yo sali wana nzembo nini vraiment ezokisa motema na otango yemba kango et ça l'accord vraiment va bien et donc écoute ça vraiment na bozindo vraiment ya koluka nzambe yango to yemba yango attends le cri de mon cœur vraiment donc to into ba ke banzembo nyonso yemba kanongo mais non na yemba ka banzembo te parce que na yemba kaka ezalaka teke nga mo na sepe na vanzi bona bite na yemba non molimo santu atie maloba kati na biso tosali nini tocommunique toa baévangéliste toopanzaka sango mais sikola nzela ya loyembo banzembo nyonso mpo na nga moko nayebi ke eza malamu eza bien makasi parce que bato nyonso baosepela nango mais le cri de mon cœur c'est ma vie nayemba vie na nga nabeta histoire ya vie nanga. Les cris de mon cœur, c'est ma vie. Le Seigneur avait attendu les cris de mon cœur. L'olenga ebisa qui n'a peuple à Israël, na Exode, j'ai attendu les cris de mon peuple en Israël. Ba onyo kwama. Ya pende ngai siko na par nanga, na ninga ki na loyembo nzamba yoka pasi kozoka ya motema wana. Mama Esther Yembe, tolungi toyeba. To sali vraiment constant ba musicien chrétien mingi tant boyemba ka banze moyo so boyemba kaka base ya ba vie na bino donc elinga ko lakisa nini pe ezani elingi ko loba ke c'est que bouta na ba vie moko so kinde ni nzamba lokoti bino to mais un peu ko faire comprendre biso. Merci beaucoup ya Naomi. Bible lobby motokoki ko pesa te soki azui epa etatate lolenge moko nzambe ataka quelque chose kati na biso lolenge moko pe biso lokola bato oyo toza bédicateur na bédicatrice ya masse toki kopesa kaka oyo toza nango komanga na oki communiquer pa mutu na koyebisa mutu nzamba za bien so longtemps que nga moko na vivre yango te il faut ngai moko na vivre il faut na Samarie
et pas na ngai moko na Galilée avant na bima na extrémité de la terre. Ça veut dire que faut ngai moko nanu na oki jamais ko mana baba na lo banzamba pambolo ko sono take oyebo talinga na lati di papa moko boy soki ndenge ni lo mona lo kwa na za mutali bo monde na za folle na yo mosko elekelo ba mutonga lo banzamba pambolo kana boy ezala ke expérience on nzamba sali po biso moko tozala témoignage vivant pour la baninga mususu muto akopesaka oye moko azana ngo nde bible nde lobi c'est que je te le donne o kaka na zana ngo nde nakopesa pa bato mususu soki na beti histoire mo ba muninga mususu na beta masolo ya bato masapo akobeta ngo eza terre à terre o soki ezanga moko mutu na vivre yango expérience na nga na ko communiquer on facilement et pas mutu mususu soki pe lelo to fali to kofi alobi que bosa ni featuring yo mosa na nzambo ko linga bon ya Naomi baza bandeko na biso bandeko nyonso tangi bakombo bapapa fali bapapa fere bapapa ce sont nos frères baza bandeko na biso kati na nkolo vraiment cher Tidima yeyo Tidima je crois Chidima auti kobongola mutema tozelaka bango maboko kufungwama bibelobi bato mibale bakotambola nzela moko te so bayokani te parce que na tout motu no pamba te po na frère moko asepelaka na yo ayokaka banzembo na yo donc tant vraiment ayoka banzembo na yo emataka ye vraiment posa kosambela ana besoin vraiment osala ne featuring est-ce que soki asengi yo okolinga si c'est pour la gloire de Dieu pourquoi pas mais nazongi kaka koyebisa yo bato mibale bakotambola nzela moko te so bayokani te faut biso mibale tozala na même esprit et puis tozala na même créateur et puis même père tomonaki obimise susu nzembo moko mwana soso yango olingi elobela nini parce que nzembo wana vraiment en tout cas nayebisa yo donc écartonné vraiment na YouTube donc epesi vraiment donc mbutu mobulu makasi mwana soso tomoni bastar ebele bayembi na kati ya nzembo wana bastar ebele donc bajouer na kati ya nzembo mwana soso wana donc elingi koloba nini mwana soso mwana soso ezalaki nango na titre ya mwana soso te ezalaki na titre ya ngai na kotika yo te titre ya nzembo wana ezalaki ngai na kotika yo te alors toke na studio nzamba atiaki biso apesi biso maloba toke na studio tobandi koyemba mingi ngai na kotika yo te mosika na yo ngai na koka te naza lokola mwana soso nzembo wana tozwaki na psaume 91 ndenge bible nde olobi celui qui repose sur l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant eutelaki wana mais tokoti na studio toyembi yango comme mon père spirituel aza artiste abi nakotika yo te ekoza pe dana mutu mobo de ayemba dana nakotika yo te mutu musu ngai nakotika yo te ekozala monotonie nanu na misiki nanu esalama te titre mobo ya nzembo mwana soso kaka mwana soso ane banda kokaptire bato mutu akotela osu nini mwana soso aluka ayoka mwana soso yango eza ndenge nini et puis akutani directement na évangile akutani bamona message nzambe mpe akosimba motema mopagano moko ayambi yesu uniquement kaka na titre pamba vraiment tolingi toyeba susu mama Esther Yembe na banzembo nyonso osali bacdc bima oui basede ezali basede biso moko toza nango awa bato nyonso baza na besoin ya kozwa basede ya mama Esther Yembe eza na chaîne na biso de la foi TV na immeuble Apocalypse 22 juste kaka na ngambu ya masina na sans fil eza juste na makadam Apocalypse 22 na première entrée ya nini na entre première entrée na deuxième entrée ya Angile na katikati wana immeuble Apocalypse 22 wana tout comme pe bato misusu o baza nango besoin bakoki kozwa ngo na église na biso CFC Centre Évangélique de la Foi en Christ sur avenue Bombo numéro 1822 1883 na 1883 na quartier 5 na Njili ba misusu pe o baza na besoin ya kozwa bakozongo pa mama Odette de la Foi bakoki kobenga pe papa Flore numéro na biso pe na suka tokopesa mama Odette de la Foi bato nyonso bana na France baza na nini babengaka et puis na Allemagne toza na papa Flore Kupula FK Vision photo Flore de Berlin et pas na ye pe
ba CD eza wana vraiment mutu nyonso aza na besoin ya ko recevoir CD partout wa oza nango besoin akobengaka ba numéro oyo koza affiché na ban écran na biso ba ozo ba CD na bango pour bazaki vraiment na besoin ya ba CD et oyebi ke banzembo na oyo elandamaka vraiment mokili mobimba donc bato bazobenga biso toza na besoin ma master yembe toza na besoin ma master yembe ma master yembe sikoyo ndenge ozali koyemba na église na ndenge yo moko vraiment lelo équipe mobimba oyo yo moko oza présidente na ndenge obandaka na église ozokende église ya bamama ozoyemba na chorale ya bamama na ndenge vraiment okomi boye différence nini vraiment oyo ozomona na ndenge ozalaka na ndenge okomi boye nayebi te bato mokinde balobaka koyebana eza ngambo ezala vraiment ngambo eza ngambo lokwa mpe kaka eza mosala tata moya kotika eza te ya singa oyo deja tondimi kaka ndenge notre défunte mama Marie Misambo ayemba yesu akanganga singa na kingo ata na kimi na ozonga kaka lokola ye moko apesaka vision apesaka na provision mais eza facile te ozalaki na yo mutu kaka oyemba no na église mutu otala ne yo te mais lelo okoti na monde ya média vraiment eza facile te mais toyebi qu'avec Dieu to réussir kaka ozokende na nzela bato bazobenga mama Esther oyokaka vraiment ndenge nini ozalaki noka mutu moko oyo koti église osambeli obimi mais lelo okoma vraiment star na bapoto bazobengaka lisolo ya mama Esther donc partout dans le monde vraiment bazobenga kaka mama Esther yo moko ntongo omonaka vraiment nde nzambe atomboli obongo osanta vraiment ndenge nini bon mpo na ngai nalobaka nzambe merci parce que na forcé yango te na luka yango te peut-être mutu mosusu akoki kolata gloire wana na nzoto soki abandaki koluka yango ngai nzambe apesi na yango ngo na pete namona ntina moko te ya kozala natia gloire wana na nzoto te eza mabe te soki bato bao reconnaître mama Esther eza mabe te mais gloire wana nyonso tozongisa yango epa mokolo nango parce que ebongi kutu te na vanda nango batango ebele fo bazopesa bafélicitation tozozwa encouragement c'est pour nous et fortifier biso mais gloire au peut-être mutu mosusu azalaka succès mais mi gloire alata ona nzoto non po totuni boye pamba te po eza na bandeko na biso mosusu bayembaka vraiment makasi mais so obengisi bango na baeglise mosusu bayaka te yango totuni boye po esaka biso mpasi komona nalingaka mama Esther yembe mingi mais nabengisi aya na église na nga mama Esther yembe afoki aye te yo mo vraiment tala nanu nzambe azwi yo na se lelo atomboli yo alelobi biso tolinga mama Esther ya na église na biso tobenga mama Esther boye mama Esther a rejeté aboyi koya na église na biso bonga paso ande salaka biso mama Esther yaya biso nyonso touti na place wana touti wana tozalaki mpe bachantre tovanda na ban toyebi douleur wana ndenge esalaka à vrai dire biso a na cri de mon cœur comme ba groupe eza CMC tokenda kobeta partout et puis partout wana tozala na cachete partout tokende c'est pour l'évangile mais eloko tokoloba tokolongwa te pesa lokwa tolongwe na njili awawa toke peut-être je ne sais pas na badiadingi tokei tobeti tosisi pasteur alobi ya nzamba pambola bino tozonga na biso et créer non peut problème te mais dis-moi yebsanga omemi bandeko boye ndeka nde baza bao nyonso boye bamisu batiki bamisala na bango batiki nyonso tokei tosaleli nzambe tosilisi na suka nango yebisi bango nzambe apambola bino bien sûr bakoki na bango mpe kozonga mais il faut yo moko sikoyo o réfléchir quand même bape ba jeune garçon baza bana bato bamene na bandako na bango mosala na bango eza yango oyo o baosala oyo c'est leur travail bible kuto lobi alakela mabe mutu ezaki azosalisa moninga na ye mosala na ndenge moko mabe oyo ezangi lifuti alors tokolongwa wana ya mosala na biso toye tosengo caché te mais yo moko lokola mutu il faut réfléchir ke bato oyo bauti musika il faut bazonga ne fils que transport et ça la problème te mais tozala te na exigence moko boye to na caché avant toya il faut beauté. Voilà bandeko balandi wana botu kolanda maman Esther Yembe bobengaki botungisaki biso vraiment makasi ye moko ye yo sur le terrain et azolobela bino
sikoyo mama Esther yembe tolingi toyeba vonde oza na orchestre na oboye relation nini oyo oza nango na pasteur de la foi ye mpe aza na kati to aza nani no donc na kati ya orchestre na yo ye fondateur ya groupe mokolo groupe eza ye oyebisi soki pasteur de la foi nde aza fondateur ya groupe oyo sikoyo tolingi toyeba pasteur de la foi ndenge azalaka fondateur ndenge okoma na basuccès na oboye atika yo to akontinuaka toujours kodemere na groupe père soki atiki mwana okosala n'importe quoi esengaka papa azala wana mpo na encadrement akokanga biso te mpo afina tokufa kotika mpe te mais il est toujours là avec nous aza wana nde toloba boye nyonso ezoleka na eza sous contrôle tosalaka jamais eloko moko sans que papa azala au courant aza na biso malgré baoccupation na ye masalaka effort ave eloko nyonso esalama ata 20 heures nakokenda ndako na ye na leli papa eloko bofo esalama soki amoni eza pour la gloire de Dieu à permettre bosala aza toujours na biso c'est notre père atiki biso te toza toujours na ye aza na biso kaka vraiment wana bouti kolanda boyembi kati na kolo mama Esther yembe kupula nayebi que mama Tete Theresia mama na Vanessa na Paris azolanda yo vraiment na bokebi nyonso po baza parmi ya bato ba commenter ki pe baza parmi ya bato ba benga ki papa Salasi Salapamba na Paris ta papa Boboto donc moi na oyo mama Esther paye yo to lela kaka donc salara no moni mama Esther yembe kupula to comme na biso na suka j'espère que o répondre à la question nyonso oyo to tunio to comme na biso na suka mama Esther yembe na bité monde de la fin na yo ezani ni na bandeko nyonso bazolanda biso. Merci beaucoup nalobi na un grand merci na Yesu Masia Nazareth a permettre que ete lelo tozala na bino tosangana tosolola na peuple de Dieu et je dis un grand merci na bino nyonso bana na Nzambe o bolandaki ya bino leki yaya mama Esther yembe kupula na pesi bino nyonso mbote Yesu Masia Nazareth apambola bino nyonso bozaki occasion ya kolanda biso ba nyonso baza na besoin ya ko contacter biso mama Esther yembe plus 243 89 024 51 45 plus 243 89 024 51 45 wana eza numéro ya bino ya ndeko na bino mama Esther yembe kupula et na bosani te kopesa mbote na molongani nanga papa Anderson kupula manzunga papa Mike kupula na lingi bino tellement mingi papa Flore kupula vraiment libota mobimba ba kupulisation nyonso na sangisi bino na bundikisi na pesi bino mbote belé et puis na bandeko nanga nyonso toza na bango bana na ngai je vous aime beaucoup na PCP mbote na mon père spirituel mon père pasteur Jean-Paul Mayata de la foi homme de la foi bana CFC bana Codef de la foi TV na lingi bino mingi Yesu Masia Nazareth apambola bino na bosani te kopesa mbote na bandeko nyonso baza ana régie papa Bogos Anderson Matufongele mobali ya mama Charlie Okito Matufongele Fortina Cap David Kibanza Makasi Voldi frère Josué Upumbula Ndungula frère Josué Ndundula ingénieur cheval merci beaucoup maman Deborah Kilolo na bébé Ofranel maman Deborah Kilola na bébé Ofranel Kiaku je vous aime beaucoup merci beaucoup. Oui, wana bouti kolanda ba salutation mama Esther yembe en base na ye donc ba on so baza base na ye ngape na profiter na pesa mbote na mon boss photo Flore vision officielle mon grand boss talaka yo ndo sala ngapo nazala ya oloba kutezate na pesi mbote na famille nga momba famille kupula na bakoko na nga na États-Unis d'Amérique et na papa Ander
molonga nya mama Esther tozani awa nabosani te napesi mbote na oncle na ngai Mike Kupula nabosani susu te napesi mbote na mama Martine Tambwe mama Boboto na Paris nabosani te napesi mbote na mama Vanessa napesi mbote na ngai na Dolu moi kula vainqueur na Paris napesi mbote na ngai Martine Tambwe mama Boboto na Paris na Ismaël moi na Paris. Et sans oublier, sous na pesi mbote na pasteur Flore, na pasteur Flore molonga nye mama Suzy, papi Mwanza na Bundes, na pesi mbote sous na mama Mami Ndonga la TV na France. Na pesi mbote na Jema Yembe et sans oublier Shanangai FK1 Vision na YouTube, na Facebook Photo Flore officiel. Vous s'abonner massivement pour la jamais d'ici na ba histoire auto la rabino est bien et beaucoup tana ba star na bino o bolinga kamingi et to bombel bino à la prochaine émission ko ya to bombel bino star moko munene donc vous s'abonner vraiment massivement vous s'abonner pour la jamais d'ici et to ko suka ka bongo te ça musa nzemo monele maestro mama Esther Yembe donc to ko betele bisata mwana ya soso wana po bande ko balanzi bazala beni Maman Vanessa bazolanda biso mama Tete mama la Vanessa yende vraiment makambo ya benga kakomaka to sala beni to lui vraiment to sala beni na nzembo ya mama Esther mwana soso. Maputa ya motema, ejo akoka usango. Atelier motema, na koyoka sonike. Soki na komi na asuka, ngai na bele na kombo na Yesu de wakasi na ngai. Kombo na Yesu de lobiko na ngai. Ngai na kotika yote, musika na yo ngai na kukata. Nazalo kola, mwana sosoe. Maria, Batama wapie, Mapuna, Ngai, Nasia, Mapapuna.